Qui directement euh, caméra New Congo Télévision accompagné de la kendaki mbalamo epai ya mama ester topesi 5 wana oyo batindaki oyeisiabombaka yango kaka ndenge bandeko o pe bozosimama mpo na kosunga ester ndenge bozo prometre biso naloba bongo bozo prometre biso mbongo ekoma ti payamama eeestazonge oatindaki mbongo wana topesi yo merci nzambe alola apambolayo parcke alobaki eza impor te totnga kombo nay z biso ayebi yo aomona yo e osali yango mpo na kosunga esther osali yango parseque otutamaki don nzambe amakoki nyonso nzambe alola jésus chri de nazaret yesuoy tosalelaka le dieu de mon père hibert moyumba nzambe wana apambola akanisa misala na yo Voilà, merci beaucoup chers auditeurs, parce à travers New Congo Télévision TV, New Congo TV New Congo TV de Un grand merci à ingénieur d'Obasadisa pour l'opportunité. Moi c'est votre humble serviteur Prince Mavuba, choix de l'Éternel, le fils de son père. Mon père c'est le révérend Iber Moyumba. Un grand merci à l'homme de Dieu, et le pasteur Jean-Paul Mayata de la foi. Voilà. Toujours remercier bande o bobandi déjà koréagir parrappor ya image oyo toutaki kotyela bino ya mwana na biso oyo tolobi ester tosunga ester estr oyo ezosenga ete nayebite balance bibafoto ango estr oyo totyaki wana n estr aza na problème na mouopo n miopo eza libanda asalelaka kaka na libanda wana nde bomoni alati sh wana makamo yonso esalamaka wana mbongoosamême atabaposhe ezalaka te mpo pohe yango

c'est-à-dire qu'on ne peut pas balancer les photos de Maman Esther. Donc, on a décidé de mettre 150 dollars parce que si on ne fait pas ça, on ne peut pas filmer. Pour que Maman Esther ait une vie normale, donc pour qu'elle ait une vie normale, on a mis 1000 dollars. 1000 dollars sans compter mes devres. Donc, sans compter mes devres.

Uh, caméra New congo télévision accompagné à

biso ayebi yo aomona yo e osali yango mpo na kosunga ester osali yango parske otutamaki don nzambe a makoki nyonso nzambe alola jésus chri de nazaret yesuoyo tosalelaka

ndeko na biso asali yarotide na mbongo wana mpo esunga esther donc okkobenga biso na numéro oyo eza afishe na ban de l'écran obi obengi na 243 243 89 95 69286 wana okozwa nga moko directement do 243 89 95 69 286 bandeko oyo totangatanga bankombo na bino na télévizio bandeko oyo tomesana kobwakabwaka bino yaya

mon grand frère honorable y'a yaya naibi ke mama za malado bimsa mongwe belepo na mama mais mon ape mwana na ester yep azo se faire partie ka na famille ya bana nzambe cap ngaka kuvonda ya kap kuvonda na na captain, ta ombala mama je tride bossa la quelque chose pour ester date depuis ratu lomba na kata londre ngai grand frère sala quelque chose pour na mwana na naibi na mtema osunga vestino mon grand frère l'aîné de la famille vestino